Bonjour à tout le monde, c'est moi Gilmas. Mutunabino toujours obolingaka, obozelaka. Lelo na mona ki bien ke na ya moi libanda kobeta moi masolo to solo la muke libanda telema ki moi il fait beau à l'extérieur et puis bokolimbi sanga po na tempête oyo moi mu pepe na mai na zana océan Pacifique yango. Donc mu pepe za kobeta tant sport na mungongo je demande vraiment ma excuse belé. Nazala ki pe na chouate parce que famille mobimbeza je passe pas à côté pour notre bateau na va pirogo ya nini ba tabenga on ba cano rapide to Canada 2h du temps détour na biso pour faut ko louer yango da 2h de temps soit 1h30 to Canada ko sala moi tour tala ka photo se pela isa summer time c'est ça. Alors comment on a été famille mobimba famille pour baza ko porter moi ce que soit moi si maman ya bana na yo za ko mema yi o za ko porter plainte est-ce que fallu ozangi famille fallu ozangi banoko batata moi si famille za la ka élargie na monde mobimbo to za na kati ba famille za la ka oyo ba ki ko gérer problème ya famille ce qui au même ni ki lelo na tribunal po bo samba c'est que olakisi nini force ya nini ya infériorité ozana complexe ya infériorité devant moi na moi si puisque herboza koloba boza babantu surtout bino bato boza ko bimisa kombo ya kibantu wana boza koloba soit diza toza babantu basala ka boyete mama ya bana zala ka boy mama ya bana zala ka ndenge oyo azaka ndenge wana mesika falia za ndenge ni yaza bantu te era za ko mema moi si na ye mama ya bana ne na parquet bana wana ba ko sentir ndenge nini ville mobimba bayoka ke papa na biso porta ki mama na biso plainte ba ki ko gerango la famille ete ba tata ma shoto za lakana bango ba koko ba noko musala na bango ezani ni soki ko bani makambo ya boikom ko keneti na tribunal aya moma donné fali eza ko mete aza manipulé par une force auto za ko comprendre ete eza aza dans l'emprise azana kati ya problème il faut basambela pona fali bazala délivrer parce que aza place moko boeza ezo simba te parce que fali ye moko ayebi na capacité na ye na ndenge na mayele ne akoki jamais comme moi si na ye na nini na tribunal eza quelque chose machine moko eza kotambola sima na ye oyo bino boza ko comprendre te mais biso batozana ba vision biso bato ya ba analyse moko parfait toza komona makambo. Ce qui lelo bakena tribunal bazo ke les 6 na les 8 ponanga quel que soit les résultats o ekobima kuna nikimenga za victorieuse puisque total ampleur capacité nikimenga na communauté congolaise capacité nikimenga na période oto ito chikoyeba ye ayebani te aza penza mutu parmi batu o bayebani te aza prenda parmi batouana tori jamais ko compter parmi batou bayebani comparé na puissance ya fali na bata oyo nikimenga oti ko bima na ba réseaux sociaux soki lelo nikimenga comme si fali pou pana niveau ya ba tribunal c'est que nikimenga elle est forte soki nikimenga a comme si fali na niveau ya tribunal c'est que elle est forte et yango sika na koyebisa bino basi oyo surtout na à partir ya makambo ya nikimenga na ye ko constater que toza na deux catégories ya basi toza na basi déconfiné na basi oyo baza confiné depuis 17 ans nikimenga zalaki confiné confinement wana nde ba problème azwaki ba problème yango toza ko définir yango na kombo ya zemi ba problème azé ko akisé mukolo eko zwa déconfinement mukolo eko lobake non déconfinement esili bamibali ya corona oyo virus ba lekisi lelo na ngina koma libre azolinga asanza lelo boza ko comprendre comment mwasi oyo aza déconfiné azalaka ampleur ya basi baza ba déconfiné bazalaka na liberté d'expression liberté de choix liberté ya koloba yango sika nikimenga mifungoli ya komi libre komi na possibilité capacité ya koloba ya kobimisa makambo na ye yango sikeza na batu oyo bajalu oyo bazokokate bazolinga te
ami bimisa lelo akoma décofiné yango baza kolinga kokonini kokangise munoko na ndivo ya tribunal. Est-ce que kosimba lisusu? Est-ce que kosimba lisusu? Est-ce que niki akozala su capable akozonga na nini na prison? Est-ce que niki akozala su capable ya kozonga na système de confinement? Wana question toza komitu na bino biso nyoso. Après le 6 na le 8 yo mukolo akobota. Ndesika mukolo bokoyeba ba vérité. Niki est-ce que toza kosenga na yo? Soki bako bazo corrompre yo déjà na minute yo. Ezayo. Soki ba corrompre yo yo moko ndio yebi me soki olingi ko kene na système déjà obimela ki nango na réseaux sociaux oko kende kuno ko réussir na yo soki okeyi kuna ba corrompre yo lisusu te avant ko bino mikolo na parce que na yebi mutu oyo aza ko banga komba alinga ka ba négociation ya sima sima nda kuwana soki ba ko corrompre yo soki ba ko corrompre yo oko perdre. Mais ceux qui ont dit au signé et au maulobi, au ekoya eya, au kei penda bo solo la, au kei ko sans, au kei ko bota, ma chère, au ko gagner combat oyo, sans, osa pokutu na posa ya libi, ya nini ya ba jijete, osa na posa ya ba avocate, parce que maloba oyo ko bimisa, ezaba maloba oyo ya libération, maloba nyoso oko kende ko popola kuna, oyo so ko popola kuna, osa la ba maloba ya libération. Makam mususu oyo kobangela ezati donc esoko biso batu oyo tuza kotala makamu na musika na yeko mona ke okomi mwasi de kofine yo sika histoire na yo ekosali sabao bazana na kofinema base de kofine ba ko se de kofine ndenge nini a partir ya victoire oyo zokende kozwa sa nini le 6 oyo na le 8 victoire wana ndeko de kofine batu. Na minicho batu kufungula ya dekofinema ezana maboko na yo nikimenga. Fungula ya dekofinema ezana maboko na yo. Dekofinema ngwe kosale ma mukolo nini? Mukolo yo kolinga. Mukolo ko linga keno lelo. Histoire na ngai. Esali saba oyo bazana no sima. E porte bango liboso. E porte bango ba lumière, ba éclairage. Po babika, en tout cas, ekozala kitoko makasi ekozala kitoko mingi komona ete o libere batu ebele lelo okomi liberatrice oza mukombozi ndenge balobaka na Swahili oza okomi mukombozi liberatrice soki o libere batu oyo baza na kati ya dekofinema obimisi bango olongoli bango na bowumbu ya bamibali oyo baza mayele te bamibali oyo toza kobenga ba coronavirus ba oyo soki baye sika bozaka ka ifo mutu akima po baza bamibali ya jalousie bamibali oyo ya bazalaka na nini bazalaka mibali bazalaka na stabilité te mibali bakoki jamais ko permettre mwasi kutwa solo na mibali misusu ekomi kaka ba jalousie mibali ya jalousie mibali ya ndenge wana yosika nikimengo zoki ndeko libere basi bazana maboko ba papa wana na nini na motambo wana lelo zoki ndeko libere bango bakozala isusu na vie ya buzoba te bakozala bien. Alors ngana za kufukisa na makambo na lisisi ya boye liberation ekouta jamais na Canada, liberation ekouta jamais na États-Unis, liberation ekouta jamais na France, na Belgique, jamais liberation ya ba femme oyo baza vulnérable, ba femme oyo baza délaissé, ba femme oyo baza na position ya faiblesse, ba femme oyo baza confiné, libération na bango eza na juillet oyo. Juillet oyo nikimenga okoti yango déjà na programme ya kokene ko samba popona ngai elozo kene ko samba eza signe ya libération. Kokene ko samba wana eza fungola ya déconfinement. Mukolo kosala okokende kuna s'il te plaît kanisa likamboyo oza na bato ebele baza kolanda yo oza ko inspirer bato na histoire na yo bafinga yo te oza ko inspirer bato sarato laze koloba na landa ki ba ojo za koloba ke yo oza mama batela bana balandala comportement ya mama na bango ebongo sarato la comportement nini ye aza na ngo mikolo yo ata lobi avant makambo comportement nini o ye aza kolakisa bana na ye. Beloka boye eza biloka kolanda te bo kipe makambo wana te soki oza sir na makambo na yo oza na posa ya ba explication ebele te
soko za siri na makambu na yo oza na posa te ya bilobela bilobela ya batu oyo bako sale loba emisio oza na ngo posa te soki oza dala verite oza dala dala verite oza kende koloba kuna eza ka verite eza fungola na lobela yango lisusu bo kipe basarato la te bo kipe mutu nyoso oyo azo lobela yo na minute oyo ko kipe pe bambote kipe nanu zala pre zara serene prépare-toi convenablement na makambu oyo ozo kende ko affronter les 6 na le 8 au juillet oyo donc ozo kende ko bota pona biso ozo kende ko tala bana ezika toza ko talela eza nde recite eza victoire eza fungula confinement kotika makambo na blague te kozwa makambo na na kakate soki amoke boza ko kosa posa rapi ya kosa biso soki boza ko kosa wana lika mususu mais soki oza dale vrai soki oza dale vrai oza na kati ya vérité et comme tango ya ko déconfiner bato ya ko libérer bato parce que soki o gagner procès wana monde mobimba bako chela yo miso soki o gagner procès wana monde bako chela yo miso awo za ko mona makambo tamuse komi na niveau ka ezaka na niveau ba congolais ba camerounais ba yibi makambo yo ba ivoirien ba yibi makambo yo donc makambo yo po o déconfiner bato po silisa bato pena maloba ezaka likambo moko zala serene kende koyoka mutu te kozala korompite parce que ba banani ba bandi ba kolinga ba korompre yo ba fan ba kanga omuno ko lisusu mais eloko tuza ko singa nayo kaka zara serene silisa makambo oyo libere bato oyo bazana nini na emprise ya satana dekofine bato baza kofine silisa kofinema oyo coronavirus tiaye na place na ye et puis to évolue en tout cas ezanga mtu na bino toujours ndikoka miziki komi kobeta na bato wana ifona nakine kuna on est ensemble soki likambo mususu eza na komemela bino kaka bye.